Bandeko balandi, mbote na bisika bozwami na émission na bino Masolo ya Love oyo bolingaka mingi, na humble servante na bino Falon Kadima, Falon Catalogue. Nazokatalogue makambo nde tozomema yango en détail. Nayebi mingi bolelaki trop, botuni Falon Kadima aza wapi na masolo ya bien. Tokomisela bino na bandako na bino. Tozali na biso mama, bandeko mibali mpe basi. Tozalaki un peu na déplacement mokie mpona kotourner mpe kozwa baavis ya bato. Bokomaka baremarques na bino mpo esalaka bien bien bien. Yango moni ete tozongi lisusu na masolo ya sika. Bokotuna ngai, Falon Kadima lisu masolo ya nini? Masolo Falon Kadima ye nango na lelo ya toyebi te. Vika nde moto epesaka biso raison mpo toyebi te so mpe eza ya solo. Bandeko balandi mpe bakomaki omwa te sujet oyo topesa lelo. Bapesaki biso mpe balobi ete Falon Kadima, lobela biso no likambo oyo. Makambo yango eza nini? Bozala mitema kimia, bozala na esengo déjà mpo masolo yango déjà ye na mabota na bino mpe na bandako na bino. Masolo ya love yango, tokendaka nango mbango mbango te parce que eza pema masolo moko faut que na calme nyonso to mpo ntango mwasi aoloba, asanti ke no mwasi nde aoloba, mais mobali te, eza nde mwasi. Yango sujet na biso ya lelo, tozolobela mpona mibali, mibali oyo bazomela bakisi mpo bapeni na bango ya minene. Na lingala mpenza to wana na lingala nano, mpo makate ya minene ke no toka tobima na mwasi na ye, mwasi asanti te ngai mpe na na mobali oyo akomisanga. Mpo na ngai eza faux, eh? Bato balingaka toujours kende mobali namela kisi to asala comment on a bajoueur nde baplakaka. Oyo aza avivre na joueur, ayebi koplaquer. So eza nini na ndenge na olobela, boyebi na terme yango, eza joueur aplakaka bakisi wana batekela ba, parce que na un coup na ye moko wana ewumelaka, ezwaka temps po ebima. Mais eza nde moto na biso basi oyo baza na mabala to oyo toza bafiancé na biso deya, tobima bima na biso. Après tout, yango omona ke no tozolobela no sujet mibali oyo bamelaka bakisi, makata na bango ya minene. Nga nde nazalaka boye, pesa exemple ezalaka ya nga moko, mpo ntango opesa exemple fo ezala ya yo mono typique. Nalobi dans le sens ke no nga moni na vivra boye, nakoka na nga to nabenga yango torture. So mobali oza peni monene to likata monene, nayoka ngo ndire, nayoka nanga eloko te. Batuni nga, babi: "Ah Falon, est ce que mibali to basi nyonso to bapréféraka no préféraka?" Toyebi te. Sujet epa na bino, bino nde bosala nini? Okokoma bokos'abonner parce que masolo ekóma elengi makasi mpona bino nde bosepelaka bongo to biso tosepela. Non, parce que nga na mwasi na présentaka émission parce que nalobaka oyo nga mona santaka mpona eza bolika ta moke. Papa, soki bino osibanga, osiba nonga bien, elobi te ke non ozalaka monene to kolelisa mwasi na mbeto. Nobi ke non, nga nde nani oyo balobaka no nga nalelisa, kolelisa eza bongo te. Linga moto alela na sentiment ke alela na mpasi ya nini ya sexe no eza monene, esalaka bien te. Panzana na biso basi liboso po naasire te ke lelo ka mobali moko oyo abima na fio tolobi kayem tobala lokuta. Ela mibali mosusu okuta na ane sexe na ye moke, seke esake non olinga ye te to oboye parce que non, ye aza moke. Komi badifférence, kosala différence ya sexe omoi teke moto omipanzana, omibebisa. Bandeko balandi, boyoka sujet oyo, bobenga na banimero oyo, bos'abonner parce que toza na posa na bino mpe bino ko bozala na posa, nga mpe nazala na posa na bino. Sujet na biso ya liboso, tobeti sete nano, tobeta sete mpona mibali oyo bamelaka bakisi. Est ce que eza mpenza possible kaka bamelaka bakisi parce que likata na bango ya monene to ndenge nini? Teke bango baza makata mike, moyen basala balove ezalaka te toni. Faut tolobela yango lelo, tolobela yango trop, tolobela yango trop. Nayebi mingi baza na France, baza ebele baozela émission oyo. Batuna Falon akobanda na sujet nini? Na na sujet mosusu te part sujet ya bolingo. Nalela bolingo koleka nyonso to te. Kolela bolingo, c'est bien, mais nalela Nzambe na nga première chose. Deuxième, nalova makasi, nalingaka kolove makasi parce que mokili oyo Nzambe atinda biso mpo tolingana, tolingana mwasi mobali. Tolobela yango vérité ya mwasi na mobali. So bolingo eza te, tolingana mpe te. So bolingo eza te, tolingana. Mais boyisa mibali, bokomela mpe mibali oyo, bobenga mpe boyisa mibali oyo balingaka basexe na bango ezalaka minene. Esanga sexe ya monene nde bolingo? Toyebi te. Soki bato bakufaka mpona sexe, ngango te. Nga plaisir noka ndenge opesela ngai nde naose satisfaire vie na ngai. Soki no te, nasuki na nga awa, elobi te ke oyo azalaka monene nde nasuki te. Nasukaka na ngai na place oyo bolingo na osati ke non, esala nga ba bien, place nayoka bien makasi. Toyoka yango biso na bino, tozala kaka te basoda to bachar de combat. Mama oka na mbeto e wo atali na mobali yango mpe peni moke, est-ce que ekote pa yo mo deya raisonnement ekomi deya mabe, parce que place olekaleka, baplace nini oleka bino mo boyebi, ngai nayebi te. Baplace oyo oleka leka, ta mosusu okomona libulu manzengeli yango, okoma komona mibali na basexe na bango wana ya mike. Mwasi comme si aosaka na yo. Lelo mo nazwaka baréclamation ya bato ebele. Ngai naza na profil na nga, moto azoyebi biso nga mpe mbala likata moke na ovivre ane te, aoboya na ye abi toza na mbongo na oza likata moke na obaa na ngai yo te. Tu peux imaginer ça? Loba nde soki oyebi bolingo te, bazaka mpe nga na vivre na nga mpe mba biso oyebi bolingo te, mais naolakisi na net comme si nayebi te, po abengaka osama ngo ibenge wendeni, parce que nayebi na nga te, mais naolakisa ye kaka na nde mwasi ese acomprendre te. Po mwasi mpe koyeba trop eza mabe. Yango mona mibali bakoma komela biso bakisi, kolingela biso babule, fo nasala petiana asentir nga, mais kosentir ya bongo eza bolingo te quoi. Bolingo ya vrai eza kaka ndenge okuti sexe ya mobali na yo, ndenge bokokumbela bolingo na bino. Boyebisa biso na ndenge kaka système ya zumelage, bazozumele biso. Eza masolo oyo tofandaka trop, tolobela yango, parce que eza masolo ya bana mike te. À partir ya 18 ans déjà comme des majeur. Nalobaka yango na sentiment te to ya koloba kaka, naloba yango parce que to se compléter na bisika oyo yo oyebi, nga ta mosusu nayebi yango te, yo oyebi te, nga nayebi yango ndenge ezalaka. Bato bamona yango aya te, bakoma so na raisonnement mabe. So moni mwa mwasi aosala baémission oyo, akoma déjà boye, akoma déjà boye, akoma boye, eza yango kindumba te. Bososo natenge na makambo batangisaka mpe nakoki okotela yango mpo natangisi yango mpe bato mpo sasike non, libala oyo ebandaki kobeba mpo na nga, mpo na ngai libala na ezongi. Ntango mosusu mibali oyo oyo babela basi kisi mpo babima na bango, bakoki kosala yango mpe te, parce que azwi déjà leso epa Falon Kadima, mpo babengaki la Kadi, mpo yo kaka la Kadi Love, la Kadi Love, parce que na mwasi yango moke. Non, tozala na totiela motu na biso te ke mibali kaka bapeni minene ndeke non ekosatisfaire yo. Non, mpe mobali oyo kokuta ata ne sexe nde nango moke moke te, dans le sens ke nomona une année, une année te, mpo biso tolekisaka nde mayele, tomoki ominimize sexe ya mobali. Mobali, mibali so bocomprendre nano. So omoni mwasi asimbasimba trop sexe na aomesure no, oyo moke okote epalanga na oyoka ndeni o yebisanga no, yo mwasi fo kaka beto toni, mpo wana ezala nao bien te. Kopanzana panzana ezala nango ya bien te, infection mpe makasi tozwa yango bongo, parce que so mwasi fo yo senti keke ozoka. Nga nde ezala so ya bino mobali aza peni monene, nayelobi mpo na nga ezokisaka nga na se, so naosoka mai naokaka pasi. Nga bia nalingaka boye te, mopesa nga mona kanda, mais bato mosusu oyokaki nga nalingaka boye. Bozwa leçon oyo ezala te ke bozotia na mato ekota ebima efanda, mpe bosabone, bokozala déçus te na bamasolo ya Love Falon Kadi mayelaka bino, mpo bolelaka trop. Nalobaka vérité, ngai nalobaka vérité ya te ke nabomba na cache. Ngai na mwasi so napesi le meilleur te, nango apesa bino le meilleur. Ebonga moto azoteya yo nde ofongoli matoi, oyoki obi te, fona asalela mpe makambo. Mibali mpe baotika mpe ate mwasi nanga fana maneka normal, parce que ayeba mpe nde nazalaka efficacité te komanga na kisi. Soki kisi te, opase rapport eza te ya kitoko te. Papa, mama, eza mpe bien te ke bana kominimize sexe ya mobali na maboko wana kosimba bongo. Soki oleka, oleka baetape ebele, moto aleka baetape ebele nde moto asala makambo wana, akoma déjà mbiaka nango. Ah, oyo tosangani asamba amonaki soki mosusu yango ndenge bangungi baoleka. Namona mpe nayoka mpe bande mibali bafandaka, petite namona odobe mpenza ko asimba ndenge asimbi ne mire, abeta ya masolo mosusu. Nga sikoyo na croire ke non, naokasi ko nakomisi, mais aokoma kaka te. Mobali aoloba bongo sike bakomi deya kokoakize biso basi oyo tolingamaka ata minene, tokomi na bafilm pornographie tozosala te, eza libala te oyo kaka ememaka sexe monene. Non, non, bolingo nde mobali fo yeba mpona po ya mobali na babeta se te, yebaka kosala bolingo oyo babeka l'amour. Soki oyebi osala yango, olongi motema mwasi na obandi na caresse, obandi na caresse, caresse, ocaresse vraiment kosaki ya kompena te na komi, mpo mwasi so obandi na caresse te, akokoma te, akokoma ata mokolo moko te. Yo mona, est ce que ezalaka dine mibali babanda osise, basise na ye kaka libolo ya mwasi ti mpe matisa wana, ematisa nango? Mpo na ngai ematisa bolingo. Namona mobali wana azalaka asire na ye, parce que emataka nango, ngai mati yango bolingo bongo. Mpo nga soki mobali na ngai akomi na posa eske bozalaka na bapoint moko clé bokoki okanga. Nga naza boye, soki nalinga nabima na mobali na nga, nalinga mobali ano osimba nga te, ano osimba nga ata mpona mwa nde soki bani osimba nga trop, kandi na yo alemba olie nalemba te. Nga na ofona bana bokanga bapoint oyo eza essentiel, oyo place okoki kosimba mobali na yo, place okoki kosimba mwasi. Non, mpona basi, mpo mobali mpenza asanti non bopase na rapport te, mais asanti mpenza na kona okóma mpenza kote oyo ya nga ezalaka avant topase po santi ke déjà naza deya pembeni, nadeya penepene ya mama. Ofali pupa yemba abi ete penepene ya mama eza lokola niau azongaka bebe, niau azonga bebe. Bon, sikoyo yo mutu faut ozalaka toujours mo mama, il faut azalaka toujours na temps. Bokanga bapoint, 4 points oyo eza essentiel na vie na biso, oyo mpe kofandisa libala na biso. Mutu kutu ata aza pasteur, oyo mpe abike bolingo etanga nango te. Awa ayebisa biso bolingo etanga, alokuta loti lobi bolingo etanga te, parce que omo balicencie mibale balingani me baosa eloko te. Bana bandenge bafrançais lo eketi longo ezonga omaka motu oyo tokolo lingala fone aopanza bolingo lokwa na film. Mpona boyo naokende bapoint wana, parce que bokoma déjà place na yanga. Naloba ntango oza deya na mobali na mbetu, bolongo deya bilamba, bokomi na teni ya Adam na Eve. Oyebi ke no teni wana existaka te, so bato bakoti babengi no bandoki. Parce esa bokangi koko cage komba mpenza na kati ya cage, moto akokota bapekisa bino ozala te. Bandako wana eza point essentiel na ye. Mama, soki osalaka yango te, sala yango, omona mobali no ndenge ozala satisfait te. Mwasi na ngai Kadi Love aconseille ye makasi mpe nga mpe ye mpe mobali abénéficie mpe. Simba mobali na mitwa mabele na ye, banda kocaresser. So osimbi na mitwa mabele, banda soki kosise epeni yaya, soki azala mosika na ye te, soki okimo lisusu po bimbe batongaka biso, aoloba nga kuna na okendeni momosimba kaka position ya Wilki. Neti so boyebi Wilki, soso Wilki ezala position nini? Yango biso tomonaka na chasse ka ndenge esala boye, etembwama, ebougeaka te, eloko te. Mobali asala tu, yo osala eloko te na ndeni. Ngai asala na mobali nanga, fa mobali abanda osala, ngai nasimbi eka mitu ya mabele ne na osimba, osimba ngo makasi te lokola soda. Simba na ndenge tendresse mpe na caresse nyonso. Ntango osimbi wana, olobele likambo na litoi oyo eyokanaka te, moko oyoka yango te, mais bino mpe bosentir yango nde oyo eza connexion. Makila etambolaka, ekomi kotambola vite vite te. Oyo yanga aza, oyo yanga na osentir yango nde eza awa. Banda caresse, papa, caresse ezala lisu te, ekobaka mindele bongo monaka mamindele na te, mais bino moso boye na mbeto kaka mbala mo mbamo mamo mbamo nde nisumaka moniana aya mpe na film bamo mbamo kaka oka mamo olongo bilamba mbala mo mbamo. Bongo mpenza mpe okomisanga te, toya mosu bolingo bana kuluna, toyebi na biso te oyo toki oloba lelo. Mais caresse nde ezala nanu. Simba papa na likata na ye wana, balola yango, simba bambuma wana ya se yaya, simba yango na ndenge eswet ayoka te, ndenge moto aosimba ete nde maboko angelu nde ezosimba ye, osise mabele na ye. Botango yepa oya osimba ya yo mama, nayebi te so bosala nini. Ta mosusu mpe kano eki obeti to c'est-à-dire lokola bombe ebeteli bino makila nzoto mpe ekomi kosanti ke soki oza te, mobali faut asanti ata atengi nkombo na pamba, abengi ka Falone, ma asanti yo déjà, obengi ka nkombo kinga na santi yo déjà. Soki oyebisanga ya boye so na Falone Kadima te, bozwango su wapi? Bozwango wapi? Bozwango su wapi? Boyebisanga bandeko na ngai, mpo nga mona na nga conquérante na nga na aza te, abimi mpe te, aloba nanga ke non, Falon Kadi ye yo émission nga na te yaka ya basi na mibali na oteya nanga motu mosusu te, na oteya kutu pasteur. Pasteur, bapasteur bakoma ose retrouver moke na bandako, bokoma ya surtout bajeune, bokotaka na baeglise noko nde boza bapuissant, toyebaka te. Na mene bapasteur batactique ebele, tactique ebele. Bapasteur mo bazalaka na o ngai naza baprière nanga mwana simba eza te, bolivre sikoyo biso toke libanda. Sikoyo yo nde okomaka moteki ya mwasi ya pasteur, ake libanda kuna, babambi ye mpe après sikoyo banini. Yo nde oza Nzambe, oyeba oyeba yango ekomama nango, tokobima te na mili mibale, ekomama te, mais ekomama dans le sens ke soki kuna ase efongwami, ezotoka babiloko, ezotoka biloko ya minene minene. Toboyi mpe te, oyo aza nde minene nde Nzambe akelela ye azalaka bongo, mais eza te kende olekisa ozo mpe likata ndekomaka monene. Papa oyo ozobomanga ti mpo omonake basentiment na ekima, sentiment oyo olela ekimaka e moko. Yo olingi okóma, mais mwasi akóma lisusu te, akóma olela mpo omelaka kisi, mpo jamais nga nakoma mpe likata moko jamais kaka ekotela nayebi te, naasir mpe te. Nga balolaka na nga bien, parce que mpo nayebi ke non, na bolingo likata moke na monene elonka ndenge moko, eyandi kaka eyeba bolingo. Ntango tomati na mbeto to ebele oyo tosala, toyaka baya mike te, mpo mwa moke azela atiaka mbamba tasu 18 heures nazonga ndako. Mpo parent na bayiki efula azala ndako, aza mwana ndako, mais oyo abiki azala na bolingo na alala nango, alamuka nango, mais aose retrouve te. Mobali akomobima libanda, ko imagine likambo yango. Namona bato oyo bazala bazoba makasi. Nga kotika mobali nanga tan te, naotika eta ndenge abima libanda, naotika ata mokolo moko te. Tokota nano na deuxième point na biso oyo mpe ya basi balingaka mibali basimba bango to azwa mosapi. Ngai nayoka to otinga mosapi, nayoka akanda mo makasi. Onde mwa mwa moke kotianga mosapi te na bango, otianga mosapi te. Place wana esalama mpo likata, esalama mpo na nini te, esalamaka mpona moi. Soko mobali aosise yo, aosimba mito ya mabele, yaya, onde okomi na lola. Moto akosa yo te. Soki osala yango te, meka yango, meka koyeba obi seke fa nayoka. Ngai nayoka elengi makasi, nalinga mpe elengi na mpe boyoka yango. Ntango mona présente émission na nga boye, na sire nango ngambo na oloba na bino mpe nakosala te nyonso no vérité ezalaka po faut pesa. Eza de sujet ya motu moko boye alobeli yango, abi na comprendre na mobali na nga te. So na biso mobali na nga sise nga na sise yo place règle ebimaka. Nga abi yo ntango osisa yo, soki bosisanaka te, abi nanga te, ye ya koki kokoma ndenge na kosala, me ye asala yanga te. Wana nango bolingo te, faut bokabwana, faut bokabwana nango. So bolingo te, mpo bolingo nde ezalaka ne faut topartage basentiment. Ntango oyokanga mpe faut nayeba nayoka yango, mabe ezala te. So mabe kaka oboy, tala mobali azwi motu na bike non, mpuna règle ebimaka. Kutu mobali nanga ayebi makambo wana te, yebi na mama sokola kozalaka propre na osala yango. Sikoyo yo mwasi oyo aza na capacité nyonso ya osala to mobali osala, sikoyo yo opesaka basentiment na ye, seke ya ye elekaka ebeleke ya yo, ata koescroquer yo. Soki omoni mobali abongo aboya kose mwasi na ye, seke aza na oyo wana eya ndroit moko, azalaka déjà wana, asala yango, amona mwana asala eza te. Soki asala, mpo mibali presque soki asali makambo ya mingi akangamaka, amwa mwana bimaso eza te. Mandeni mwasi nanga nasisaka ye, me ngai amona yango te, ezango loo teke kosi mobali eza yango na manière nyonso to osala bakoéjacule. Me ngai, mais sisenga mpona koma mpe bandeko balandi émission na bino bolingaka, nalingaka bozalazala, bolobaloba, bokomakoma mpo esala biso babien. Ntango na Falone Kadima azalaki wapi? Ngai natuna bino, mama, bénéfice nini ya malamu nini oyo bino bonotaka, oyo ngai nalobaka mpe bosalelaka yango mpe ekokisamaka mpe ezalaka ya bien? Bokoma na banimero oyo bomona wana, botina bamessage, ekokoma epa nanga nyonso tu. Nazwaka yango, nazwaka bamessage na bino bokomaka ndenge bozotuna Falon Kadima ke wapi catalogue. Nazali mama, naza mpo na bino, nazoluka kaka mpo na bino bozala kimia. Basi faut bozalaka, faut bosanti ke to batie la parité wana, atiaka yango dans le sens que non, oyo aosala mwa mosala moko boye, non, bafutaka mwa 10 francs bani. Yaya, la parité wana eza na mbetu te. Mbetu biso nyonso tozongaka baa mike, biso tozongaka baa mike na mbetu. Ngolo ezanga na mbetu, lali tolali ngano mpe mpo nga nazokaka mpo nayoka bien, nazala bien. Mobali nanga faut azala ni alala. Basi ya mabala, tobeta na sete ya basi ya mabala. Oyoka mwasi ya libala olatela pyjama ya pantalon. Bageni, bageni bosala no bino boye bolingo te. Bageni bosalaka mponi ezalaki mwasi oyo aza mwasi ya libala vraiment ke non, aza yanga na alata ya caleçon na sens nini? Nayebi kombo ya caleçon to mosu, nayebi mpe kombo nango te, ata signe te, mais nayebi kombo ya kale oyo abenga kombo caleçon te na mbeto. Mpo soki olinga mobali akomi na point moko, mpo ntango yango, ntango eyaka, esenga mbamo mbamo. Siko ti wana alongola ko asilipe, alongola koni. Ah mama, bosala yango surtout lobani. Soki oza pyjama, oyebi ke no oza na chambre, oyebi ke no heure oyo nalali boye, parce que moto akota te, heure oza tenia mbeto, moto akota te. Mais déjà to boda bwa bino mbale, yaya, déshabillé, bwaka yango. Soki obwaka yango wapi, bosanti ke no bopesa na bolingo. Bolingo faut ezala mpe na deux côté te, eza flèche aller na retour. Topesa na yango, ezalaka teke moko kaka bien, moko kaka mabe. Mpo ntango omona mwasi aza posa, posalela posa na kokisa yango, papa, kokisa yango mpo ekozala bien mpe mpo na biso. Nayesaka bino, émission eza ya bana mike te. Bana mike bazalaka te, parce que bana mike balingi kocopier makambo koleka ata mikolo. Bana lelo oyo oyo toyeba mpe na saison oyo, cinquième génération na biso oyo, bana babeba, bakoma kokota banet. Mais il faut kobeta se so mona aza na 18 ans, otielaka émission oyo, ayeba eloko aosala. Alinga mobali par sentiment te, o mobali boye mpo na nini kata te. Alinga mobali omoki no akozala na ye mpe bakofanda na ye, bakosala vie na bango. Mpo eza te ke non, bamama baolobelaka na bolingo, mais bana mike baza wana, baoka soni te. Ndenge masoni ya bolingo ezalaka, to topanza makolo, bolingo ezalaka. E pardon, soni ezalaka, soni ntango ezalaka te, ntango nabotaka mpe soni ezalaka te. Pourquoi nayoka soni? Mpona oteya mwana comme na 18 ans, faut ayokaka mpe baémission oyo. Mwana comme ya 18 ans, comme ya mokolo, parce que biso mpo toza na Afrique, soki toza deya na bapays mo Europe, mais toza boye te. Bana biso mo ba 18, ba 17 ans deja baza deja chez bango, aosa mpe foyer na ye. Sikoyo oyebisa ngai, mwasi nini aolinga atikela mobali na yo? Nga mpena, mobali azoyanga na mbanda, nayebi te, ameka nano. Ntango olingi oluka mbanda na na otuna mbanda, naleki nga na osiba, so aleki nga te, seke nga aleki. Inutile olinga mbanda libanda. Olinga so so nga nde so nalingi nomba, fo nalinga mbando aleki yo na bolingo, aleki yo na likata monene te, mais na bolingo nde. Ntango mosusu oza likata monene, na se retrouva na nga te, mais mbanda oyo aleki yo na bolingo, ya bozwa ye wapi? Oyo mpe mwasi ya pembe babotama na nani ya résistance ya pembe, moto akosotaka korésister te. Ntango amonaka, ntango okitaka mwa motolu ya pembe wana, esalanga bien makasi. Yoka, moto aloba ayebi bapoils wana, esalanga bien makasi. Mais naoyoka déjà bato baloba déjà kete moto faut ozala eloko moko, point moko boye epesako, ekitisaka okanda. Ntango omonika eza ata miso, eza partie nyonso to ya nzoto ya mwasi na yo oyo elongolaka kokanda. Ntango namonaka nga, to mona alongolaka, ntango alongolaka bilamba, adéshabille kaka, kotala taka na mbingani na bapoils, mamo ebandi obomanga kaka poil nde ebomanga. Mama, bato bakosa bino te na sujet oyo eza ya bolingo. Mpe nakokaka bato, faut kose coiffer. Moto akosa yo te. Ngai nase coiffer na nga te, parce que nayebi utilité ya nini ya poil wana, nayebi utilité nango, nayebi utilité ya poil. Mobali nde akose coiffer, mais jamais mwasi akose coiffer kena alongola, kataka, alongola bapoils nyonso tout. C'est impossible, bosala yango te, ezala te. Moto akozo munganga moko takosa yo nango, ezala te, mpo yango ezojouer mpe rôle nango, e ejouaka rôle. Bandeko, bandeko, bozodécouvrir na masolo oyo tomeli bino lelo. Masolo tomeli bino lelo eza mpona esala bino bien. Moto alelalela lisusu te: o Kadi Love boye, namoni libala na ngai esimba te, ngai na fiancé na ngai esimba te. Mpo ki fiancé ebeba nango, fiancé koma déjà daya, toyebana so banzoto. Omwa basi mosusu, mibali mosusu bakobala basi ya basi na bango ke mpona sexe. Abike mwasi oyo mosusu nabali kabu ntina nazanga mo na mo sexe ne ezalaka, bakoma précipité obala biso. Abike non, nyonso natika boye, ekoma lango à la portée de tout le monde. Moto ako moto asokoya kokota bebisi yango. Omonake non, basi mingi, esengo nini bozalaka ntango bozotiala mibali na bino? Plaisir nini opesaka mobali na yo ntango bopasaka rapport sexuel? Plaisir nini oyo oyokaka to bacris nini oyo obetaka? Bacris nini obetaka ke non, mobali na ngai naza boye, osati? Mpo cri de joie wana esalaka mibali bien, emotiva mpe olamusa bango bamémoire. Yo olamusa mobali no mémoire na maloba nini? Omona okóma lokola kaka nyama, ata kutu nyama kuta gangaka monyama. Soki yo moti mbwa, soki azotia nde atalaka mbwa, opesi ono elengi ya osibana ti otali kaka mbwa bi te, mbwa apesinga mwa mposa osibana, parce que mbwa ntango ava éjaculer, c'est-à-dire que mposa abenga ata kombo ya mbwa wana, mais mwa abenga eza te, parce que sentiment ne eleki, emati vraiment. Osati mpe akomi kaka peme, emati mbango mbango, akita kaka. Tokopesa mpe robino tort te, parce que okomatanga lelo, botango omata mwasi no, mwasi no elengi nini apesako? Aganga na nkombo ya nani? Ntango so na nkombo ya mbanda te, abangaka un jour ayobenga nkombo papier, ndoka nde nkombo no ezalaka nango gelo, ndoka nde nkombo no ezalaka nango moto intel. Omwa tika biloko mpe boma mabala, mais agangaka ndenge nini? Eh papa, yo mpe ntango okomaka, okoma obwaka, ogangaka ndenge nini? Otangaka nkombo ya nani? Ya mwasi na yo wana ya kala o to mwasi ovivre na ye? Bopesanaka elengi te papa, bopesaka elengi te mama. Lamusaka mobali no bacris wana, bacris de joie esalaka bien moko. Nayebisa bino, nga moko kutu bokoki okroire te, bokoki ata idée te na makambo nga asalaka. So omoni nga te, yo oza mosumuki na makambo bolingo. Na mosumuki te, mais nayebi nde bolingo, nayebi nde kochérir bolingo, nayebi nde kofandisa mobali azalaka ya ngai, ake mosika te. Nde nazalaka boye. Mobali, mwana nini ya 16 ans to mwana nini ya 15 ans oyo abotolanga mobali kaka pamba boye? Kani nayebi na makambo ebele na bolingo. Babi moto aza yanke na bolingo aza te, mais ngai yanke na bolingo, parce que napesela yango ko moto nyonso tu ayeba oyo aosala, aza te ke naosala par ignorance. Non, Soki ignorance, kobala te, komata, kolonga mpe elamba te, mobali mpe amata likolo na yo te. Mpo soki omoni eza na ignorance te, mata, akomataka heure nyonso to azala na posa nango, pesaka ye, lobelaki mabama kitoko na litoi. Bamama efie, papa na ngai ye nalinga komi talaka nde sentiment na yo nde emataka ngai. So nafandi kata natangi nkombo nayokaka bien, nazokoka te avant nalala efo namona yo. Wana boza na bafiance, bososo bwa ndako, bopesanaka na bolingo, bopesanaka. Eza flèche d'aller na pardon, retour na flèche ya départ na retour. Mpo soki yo opesi ye mpe kuna, osala nini? Opesa, bopesa na bolingo wana. Moto akosa bino te, motu mpe aya te ke akabola mpona bolingo na bino. Mpo nga mona nga moto akabola mobali yanga aza na ye te, no mpe abotama te, mpe akobotama te. Kanga moni nazala nga amonaka nga mpe imagine moto apesanga koba bino yango, kanga robinet eza na robinet nde eza mai ebima te. Nga na na fongola ngo, na fongoli nga na kanga robinet na nyonso tu na clôtura. Masolo nyonso ya bolingo, yanki azalaka te, yuma mpe azalaka te. Faut to se compléter. Place boyebi te, bosabone. Papa, mama, bosabone, boyoka masolo ya kitoko ya elenge epesaka lito elenge. Mama, nayebisa bino eloko wana kosibana eza kitoko moko. Nayebi biso, tu peux imaginer Adam na Eve bazali na presse, oyeba yango, bazali na presse nango. To biso tozali na presse nango te. Ntango biso biso toyebi mpe osiba te. Tofélicité bango, bayaka na bolingo wana. Bakosa biso ke non, fruit bango baolia mpona bango to bayeba mabe na malamu. Bamatanaka, basibanaka, bayebisaka biso vérité na Bible ebombama te. Eza bien, basalaka ekobo yango nde biso toza. Soki mpe basalaka yango te, tongo mpe tozala mpe te. Mais Nzambe asasa so manière mosusu, toza manière nini? Bandeko, bosabone. Banimero wana, botinda bamessage, botinda basujet na bino, to aborde yango. Bino nde bokopesa biso esengo mpe makasi. Ta boza kosabone, tozala bien. Basujet kitoko ezali, tozoloba. TV ezalaka miniti mokie, mais bobenga, bosabone, bokozwa banouvelle création ya makambo ya bien, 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 bien. Nga nayebi nanga ntina sepe. Nzambe nasalanga mwasi, kozala mwasi mpe bien, kozala mobali mpe kaka bien. Mpo mwasi ayoka bien, fo mobali amata ye. Soki amateli yo, toyoka bien ndeni? Est ce que yo moni oza mpe na ndako fo wana koyoka? Nga bato baza balesbien, bakosaka bango. Nga kozala mwasi ya lesbienne te. Nga naza na posa nzete wana ekota ngai. Soki esaka nzete wana eza te, oyo osala ba nzete ya plastique, est ce que bolingo wana vraiment eza normal wana te? Bakosa bino, bolingo balesbienne wana bozwa pa pamba wana. Bolinga ke oyo nzete wana mpenza yango so etelemi nyonso to ya nzoto nango mpe etelemi. Tokomi na suka ya émission na biso oyo bolingaki trop. Tokomaki na bandako na bino, bofongolaki matoi na bino mpo koyoka oyo Falon Kadima alobaka, mpe bosalelaka yango, epesaka mpe misala ya malamu. Tokomi na suka ya émission na biso. Nazo koremercier équipe technique na nga mobimba, na caméra na wana te, mbote kaka n'importe ka mbote. Tokomi na suka émission na bino. Oyo balingaka émission na bino makasi, Basola alors, bosabone, bobenga, bokoma mpe na banimero eza wana, bokozala dessus te. Mbote na ngai napesi yango na famille na ngai, famille Kadima. Bambote na ngai na France epa Junior Kongba. Napesi mbote na ngai na tantine na ngai Yolande Ngalula. Napesi mbote bacamarade na ngai nyonso to bana na France, oyo nyonso baza mikili ya libanda, oyo balingaka masolo ya love. Oyo aza camarade ya Falon Kadima na ndenge ya masolo ya love, napesi bino bambote. Nalingaka bino makasi. Bozala toujours branché na numéro oyo. Bosabone, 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 bozala dessus te. Nalela bino makasi, bino mpe bolelanga makasi. Soki bino te, moya biso topesa basujet oyo eza te. Bopesa biso basujet na bino, tokoaborde yango mpe ekobozwa mpe solution na baplace solution ezwama te. Bye.